Bayekolaki banso. Basala na ye mosala esika moko. Nguya ekomonana. Nguya ekomonana. Nguya ekomonana. Nguya ekomonana. Epai ya oyo balandaki Tata Nzambe. Epai ya oyo balandaki Nkolo Yesu. Tusamba entsamu za mfumu wetu Yesu Kristu yezola kwa Nzambi wa siditu ye untua mwanda velela bika bakalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Papa Ndongi nde moto ateyi biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpona mokolo wana tobika. Kolo lelo esalamaka na ntango wana ezalaki mpasi. Soki totali tata oyo aboti yo, ayebi ke oyo mwana na ngai. Tata alobi na mwana, nazotinda yo, me epai nazotinda yo okenda kosala accident. Mwana ekosala ye pasi na motema. Na biso bato na bonzoto, oh, me tata ndenge nini atiki nga mwana na ye nakende kosala accident? Bana mosusu amona kimi na ye, atindi mpe akokende te, parce que ndenge nini nakende kokufa? To tata alingi nakende kokufa? Me lokola eza likambo ya tata Nzambe, boso esalamaka na papa Mfumalo, papa Diangenda na 58. Oyo papa Mfuma Mbanza mbala mibale ye asali accident na nzela kaka ya Kinshasa, me baboyaki te. Oyo papa Mfuma Longo, papa Diangenda na 52 nde bayebisaka ye na papa Mfuma Longo mpona nini likambo ezalaki na tiela. Soki ye ake te, elingi kozala mabe. Yango ye komonana na 58. Ya papa Mbanza ndenge moko, ya papa Mfuma Longo na 52, na 52 chemise nyonso ebebaki na makila, motoki na ye ekomaki makila. Ya Mfuma Mbanza ye mokolo yango atokaki ye nyonso, me makila ebimaki te, motoki na nzoto. Me fin de fin akendaki kaka yango ndenge tata chauffeur alobi na biso. Mpo na biso bato okoka te, me Nzambe alobi kende, akei. Oyo elekaki wana toyoki yango. Ekulusu ya Nkolo Yesu kuna etikala te, eye komonana wapi? Na Kimbata kulusu. Mfuma Longo alobi kulusu wana yango ezali wana Kimbata kulusu. Bato ya motema mabe bakatakata yango. Likambo wana toyebi nano kilo ya Tata Nzambe te, monene na ye. Na ntango ya kala ya Nkolo Yesu, bato bazalaki na chance ya kokutana na Nkolo Yesu, baza kosolola bien. Mais de fin de fin, bateyi bapesaki, alandaki yango te. Fin de fin, aye kobebisa makasi. Moto lokola Barabas. Barabas azwaki temps ya kosolola na Nkolo Yesu. Asololi, apesi ye toli, conseil, kozongela mabe wana te osalaka. Ntango baluki Nkolo Yesu mpo baboma ye, sikoyo Barabas ayo komona na tribunal. Nkolo Yesu na Barabas, toboma nani? Totika nani? Majorité ya bato balobi boma Nkolo Yesu, tika Barabas. Ah, Nkolo Yesu asali nini? Barabas mpe atali Nkolo, ye ayoki bongo, ye asepeli, batika ye, baboma Nkolo Yesu. Oyo moto apesaki ye mateyi ezalaki Nkolo Yesu. Nkolo Yesu mabe nini asalaki? Tuna mpe batunaki te, boma kaka Nkolo Yesu, tika Barabas. Elakisi ke oyi babomi Nkolo Yesu. Est-ce que soki totuni Barabas ti lelo azali? Oyo ye mpe akufa. Ntango ye akufi, kuna bakutanaki, basepelaki na ye. Omoni ke yo okangi likambo wana na mokili, malamu moto wana akufa, yo nde okotikala, okolanda. Kuna nde ezalaka benga bika. Ye alobi mwana Nzambe akufa na ye, ye atikala. Bon, kuna nani akoyamba yo soki mwana Nzambe te? Mingi mpe toza na mokili, tosisaka ba problème te, toyokanaka te. Likambo ezali kuna, soki oke avant, yo otikaki problème na mutu awa na mokili, ye akoki koleka te. Moninga na yo soki akei te, bosambi te, akozela yo meme osali 100 ans, akozela yo ti yo mpe okolanda nde bosambi bino mibale. Oyo aza na raison aye wana bakolekisa yo, moto oza na faute okotikala wana ti ntango Nkolo Yesu akosambisa mokili. Lelo soki totali quatrième génération yango oyo sikoyo mpe mokili eza ya koningana. Ntango Nzambe alobi te nazoya korekipere oyo ya ngai, mabe nini oza nango na moninga, silisa yango. Soki moninga na yo si akufa, a wana ye mpe aza kozela yo kuna, bobosamba bino mibale. Koya ya mwana motu ekomi pene. Ntango tozali ozomona ke mokili eningani, mokili ekosamba, me mokili te, biso bato. Ba conflit tozalaka nango tosilisa yango, pamba te kuna baza kozela biso. Kozala likambo na motu te, yango toteyaka ntango nyonso, ezala ya moke kaka, sala to boyokana na moninga, mpo mokolo ya koya mwana Nzambe eyebani te, soki na butu, soki na moi. Akufi, nasali ye mpe bongo akende. Non, yake kozela yo, ke kozela yo. Ntango boza bomoi, problème ezali, bolobana, bosilisa yango, mpo kuna tokendaka toyebi te ndenge nini ekozalaka te. Ya wana mateya mokolo ya lelo. So tata Nzambe ayaki, ozwaki chance ya kosolola, olandaki mateyi wana alobaki na yo, otosaki, obongwani, ah, oza susu na likambo na motu te. Kasi yo osali nko, malgre nazwi mateyi, osabote yango, mokolo mosusu eza kozela yo. Nde yango ezalaka mpasi na biso bato. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Tata Simoni Kimbangu Kiangani, Fumwa Dongo, Fumwa Dibunu. Bimvuka bya nzitusu bikuba bene mukuvana nkembo nzitusu. Imudiao, Tata Fumwa Dongo, tukulombele wabaki fuli watambula nzitusu. défilé d'honneur. Musique. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, toyi awa liboso ya Tata Molimo Santu mpo na mokolo mwa lelo. Ezali mokolo monene. Ezalaki na 1985, ezalaki papa mokolo ya samedi nde tozalaki na seminaire awa na Nkamba ya développement. Na ntango wana mpe papa Fuma Mbanza azwaka invitation epai ya tata Ndombasi kuna na Kinshasa. Alors, makambo ya accident ya mokolo mwa lelo ya papa Fuma Mbanza, soki totali bato oyo bazali batémoin na likambo wana, ya liboso papa Mbenza, pamba te ntango mokanda eutaki na Kinshasa eyaki awa, papa Mbenza ayebaki likambo. Bazalaki kosolola na papa Fuma Mbanza ke Mbenza, nazali kokende na Kinshasa, kokufa to kobika. Papa Mbenza alobi: "Ah papa, soki ndenge wana, kokende te." Me alobi: "Te, tika kaka nakende." Soki nakei te, ekozala mpasi mingi. Malamu nabikisa moto oyo balingi basala mabe. Ya mibale, Papa Nlandu, chauffeur, ndenge towuti koloba, ye mpe azalaki temoin ndenge Papa Fuma Mbanza azalaki koloba mpo ete ezalaki komona mpenza nzela kofungwama te. Ya misato, Tata Befo, oyo ozalaka protocole na ye, ndenge Papa Fuma Mbanza azalaki kosala ba va et vient na Kinlongo, mpe Papa Befo protocole oyo azalaki ko servir Papa, aza kobongisa biloko ya kolia mais Papa pete ezali te, aza kolendi bondela ye mais vraiment ezalaki pasi mingi, Papa aza kotoka. Ya mine, Papa Samba. Papa Samba mpe azalaki temoin na likambo ye amonaki. Pamba te tango voyage ezali kobongisama, Papa Samba amonaki tata moko, koyeba te awutaki esika nini, azalaki na bilamba ya pembe alataki, azalaki mpe na meme. Alobaki ete meme oyo bokokende mema yango na Kinshasa. Tata wana mpe Tata Samba ayebaki ye te soki awutaki wapi. Meme wana pe ezalaki na motuka oyo bakendeki kuna na Kinshasa. Alors, tata Ntuta aza lisusu te po tango accident esalamaka kuna na Kisantu esika bakendeki, tata Ntuta nde atiaki papa na nzoto, papa na makila eza kotanga na motu, tata Ntuta atie na, na tulu na ye. Papa ezalaki maka pasi mingi. Soda mpe awutaki Brazzaville. Ye mpe azalaki na posa mpo ete akende na azonga na Brazzaville parce que ayelaki nzela Kinshasa azongela nzela wana papa amema ye na motuka. Papa Fuma Mbanza alobaki te place ezali te okokende te. Soda wana abetaki mabaku mais ah bino bozali koloba ete bonzambe ezali mais tribalisme ndenge boye eh, bino na bino bokei me ngai natikali. Nzokande likambo ezalaki esika wana ntango akisida esalamaka kuna na Kikulukuta, soda wana ayelaki nze, bayaki nzela moko na papa eh, Libre na Brazzaville. Ntango akunda esika wana akisida esalami, nde soda wana makanisi akendeki mosika te. Ah, papa azali Nzambe, ayebaki ete nakende na motuka wana te. Donc asalaki temoignage moko ya makasi. Alors papa Fuma Mbanza Tango accident esalemi, bakotaki na Kisantu. Sango pe etambolaki na butu wana kuna na Kinshasa. Papa Fumua Longo Diangienda Kuntima ayaki na butu kotala Papa Fumua Mbanza ndenge ezalaki vraiment esalaki ye pasi, azongaki na butu wana. Tongo etanaki azongi lisusu na Kisantu nde ayaki kozwa Papa Fumua Mbanza amemaki ye na, na Kinshasa. Biso totikalaki na Nkamba ata likambo moko toyebaka te. Toye koyeba sango lundi le 30 septembre 1985 donc nde vers ba 11 heures nde papa Fumua Mbanza, papa Mbenza akutanaki na mwana ya papa Nsilu, tata Andre Diansa, me mwana wana mpe akufaka. Ye nde ayaki na ba camion oyo ezalaki koya na zando ya Kikoka nde bakutanaki na papa Fumua Mbanza. Ye nde ayebisaki papa Fumua Mbanza, eh, papa Mbenza ete papa asali accident. Tango sango wana eyokanaki, papa Nkambe eninganaka, ndenge nini boye, tokokende wapi? Papa Fumua Mbanza toza na maboko na ye, ebandi ndenge nini? Vraiment papa eningisaki Nkamba. Alors nde programme ebongisamaki. Papa Wasukulwa ye nde azalaki eh, pasteur de la ville sainte. Papa Mbenza na mama Fumua Mbanza bango misato kaka nde bango bakendeki na Kinshasa. Tango bakomi na Kinshasa, papa Nkulutu amoni papa Mbenza, papa Fumua Longo bamoni bango. Papa Nkulutu alobi, Mbenza, oye kosala nini awa? Ah, le faut zonga na Kinshasa. Posa na bango ezalaki ete na butu butu wana papa Mbenza asala demi tour. Mais moto alobelaki ye mama Nkulutu, ah, tika mwana pema ata bongo lobi tongo etana bongo azonga na, na Nkamba. Alors nde papa Fuma Mbanza, papa Mbenza awumelaki te azongaki na Nkamba. Tango ekokaki bango misato, papa Kisolokele, papa Diangienda nde bakamataki papa Fuma Mbanza pona koya kozongisa ye awa na Nkamba. Tango bakonaki na Nkamba, vraiment esengo ezalaki makasi. Donc papa Fuma Longo alobaki ete tosepela mingi lokola biso misato. Tokokisi makila ebimi na motu, boyebi ete etape wana nde toleki yango. Donc esengo ezalaki makasi mpo na koyamba bango. Mais likambo mosusu emonanaka oyo esalamaka, papa Fumwa Mbanza Dalunga na Kiangani abengi papa Mbenza. Mbenza, likambo nazali koyebisa yo ya biso mibale kaka. Meme bandeko na ngai koyebisa bango te. Ezala mama na yo koyebisa ye te. Tango na ngai ekoki, nalingi nakufa na nga. Koloba ata moto moko te. Tango tosololi awa, luka nzela mpo ete eh, ozonga na, na Ngombe Kinsuka. Esalaki papa Mbenza pasi mingi, alobi ah, ndenge nini boye? Bo akomaki na mawa na mawa, posa kende na papa Fumamba Nlongo, posa kende azonga, mais ekokaki te. Bo tango papa Lengenda amonaki humeur ya papa Mbenza, abengi ye, Mbenza yaka, yebisa ngai likambo nini bosolola na papa Fuma Mbanza. Ah, moyebi ya kobomba ezali te. Papa alobi ete nayebisa bino te, alingi akende na ye. Ah, bango misato tango ba, bango mibale tango batutisaki mitu balobi te bon al mbute tokende kokuta papa Fuma Mbanza. Nde balongwaki na ndako esika bazalaki na ndako oyo tobengaka ete Mokoto. Ah, bayaki kokuta papa Fuma Mbanza na musée. Mbuta, makambo nini boyebisi Mbenza? Nayebisa likambo moko te. Te, yebisa biso Mbuta, likambo nini oyebisi ye? Mbenza, nini Mbuta ayebisi yo? Papa Fuma Mbanza pe Mbenza, mwa ya wangana eza te. Papa alobi ete alingi akende na ye. Nayebisa bino te. Mbuta, eske toyokanaki boye? Eh, Mbuta, toyokanaki boye? Ah, lokola bosepeli te, bolimbisa ngai. Donc ezalaki ndenge wana ti babongisaki likambo na bango. Banda mokolo wana balobi ete bon, likambo tozali kosolola, Mbenza ozali temwe, komeka koloba te kino okomona ete biso misato toza te nde oloba. Alors programme na biso ezali boye, moto akokende liboso Mbuta. Mbuta Kisolokele akokende, ngai nakolanda, moto ya suka nde Mbuta ya Kiangani. Donc makambo oyo batela bango koloba te. Makambo wana ezalaki secret epai ya papa Mbenza Kiangani. Ayaki koloba makambo wana tango papa Fuma Mbanza Dalunga na Kiangani atiki biso, nde toyokaki secret wana. Yango papa, meme na Bible totangaka ezala na bonkoko, soki ba problème ezali na kati na famille, mpo ete boyokani mpe bolimbisi ezala, fo kaka makila etanga. Donc nde bango misato batangisi makila mpo na ntina na biso, mpo ete tozonga epai na bino. Papa, tozali bato, bino bozali banzambe. Meme oyo totangaka na Biblia, papa, soki nde bakomaki bambeba na bango, ekoki kozala malamu te. Biso pe papa tozali bato, mabunga eza te. Bible ezali koloba eh, mabunga nyonso eza masumu. Papa Fuma Mbanza pe tango nyonso azali koloba ete ovile onso esumu. Papa olimbisa kaka biso, soki otali masumu na biso te papa, moko te akobika. Pesa biso makasi, meme oyo balongaka papa na makasi na bango te, bino kaka nde bolongisaki bango. Nde mwa moke papa tosengi na mokolo mwa lelo ya lobiko epai na yo na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Papa, fleur oyo ezali alliance. Ndenge bolobaka ntango nyonso, alliance ezali boyokani entre biso bato na yo Tata Nzambe, mpo ete obosana biso te, otalelaka biso pembeni na yo papa. Merci tosali alliance ndenge outi koloba, ndenge mpe touti koloba na ndako ya Nzambe. Tata soki alobi, alobi kaka. Lobela papa Mfuma Longo, mwana okende kosala accident. Papa adiscute te, mais pasi na motema. Ndenge mpe na papa Mfuma Mbanga, papa Dialungana ezalaki bongo. Ye andimi, malgré mpasi amoni yango, kasi andimi. Soki Mfuma Mbanza, papa Dialungana alobaki ke papa Mbenza nalingi nakende na nga, Makambo ezalaki wana. Okanisa makambo nini? Bamoni bango misato ete moto mwindu ayokaka na ye te. Malamu tokende na biso, ta tosali ndenge nini bakoyoka na bango te. Ya solo mpe lokuta? Chaque fois papa Mbanza soki alingi abima, aloba na papa Mbenza, zwa fungola yango oyo, pesa na papa Simon. Olingi okende wapi? Nga mpe navandi na Kinshasa. Na papa Mbenza aloba fungola yango, pesa na papa Simon. Nga naza te. Et pourtant papa Kulutu azalaki wana. Aza na ye. Fuma Longo aza na ye. Mais fungola bapesa mpa na ngai. Ngai motu mpe navandi na Kinshasa. Ye alobi, bapapa balobi, eh, parce que yo moto olingaki, yo papa Dialungana moto alingaki tosala moto moindo, tosala bato. Mais bato tosali bazoyoka te. To comprendre sikoyo eh? Sikoyo batiki biso mosala tobatela yango. Tozalaki ebele mingi bakenda bango. Oyo bakufi sala, mais toza bomoi atiki na kosambela. Si atiki mosala akenda ye. Biso totikali mpo na kobatela mosala. Lelo tozotonga Yerusalem. Batikali koloba na biso totonga nini? Yerusalem. Tokoka te, tokokoka te. Eh, biso bato totikali tosala molende. Mosala oyo batiki ekende na mai te. Tokomisa yango na suka. Toyokani yaya? Soki batindi yo sala. Bango batikali koboya mosala te. Ti bakomisi yango na suka yango balobaki ke yo mfuma mbanza moto olingaki tosala moto yo kotikala ya suka. Sala tata Nzambe ezali pasi. Donc yango wana tosali alliance mpo toyokana, pamba te eyebani nango ke ba trouble ekozala ebele na mangomba na leta esika bato bazali mpasi ekozala. Biso toke na biso tolingi komona makila ya bato te. Yo moto olingaki tosala bato, tikala na yo, tika kosilisa mosala. Eske Mfuma Mbanza atikaki yango mpe atikaki yango te? Amonaki makambo oyo mpe amonaki yango, ah, soki atikaki yango hmm. Moto mwindu ayokaka na ye te to alobi na ye. Biso tolobi tokoyokisa ba papa soni te. Telemela wana. Toya ndenge na biso tobotami. Mais tokomi deux groupes. Kuna 26, kuna 3 21. Esi eza malamu? Eza malamu te. Mopepe mabe ekoti na kati. Mpo na nini kowelana? Kowelana. Bato bazo comprendre te. Mpo na nini bakabwani boye? Bazokanisa biso toza na faute. Biso toza na faute te. Batata batikaki likambo yango toza kolanda. Mpo na wana biso tosali alliance na bombi te, tozobebisa mosala ya Tata Nzambe, biso nde mpasi ekoleka. Tosimba mosala, tondima kotonga Yelusalemi ndenge batikaki koloba na biso. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Papa oye! Oye! Papa oye! Oye! Papa oye! Oye, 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 espoir du monde, nous sommes derrière vous. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mwanda Zela, Wazola, Waemizola, Kaka ye kaka, Yani kaka, Yani kaka, Yani kake. Pape! Papa! Oye koya! Banga! Banga te! te ya papa na biso na kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu.